Alors qu'attendez-vous? Cliquez sur le bouton j'aime et abonnez-vous pour ne plus rien manquer de nos vidéos. À très bientôt. Soki toyaka yenga na yenga ezali po ete tosangisa makasi tokomisa nzambe mpe tobongwana balobi na biso te ke tokosilisa masumu nyonso tozali nango mpe tokoyiba tokopetwanga nu kasi balobi tokende na ekole ya bonzambe toya koyekola likambo na bonzambe tolakisa ete tolingi toyeba tolakisa ete tolingi tolanda mpe tolingi tosalela yango nzambe abenga biso yenga na yenga tokuta nyao tokomisi tata Simon Kimbangu po ete tozala bato na sika soki kozala boye lisanga ezalaki na ntina te nde nzambe akopesela mo nzela te kasi nzambe ayebi ete etumbu tozali kobunda ti ekoma esika ifo ekoma moto oyo tozali kobunda na ye azali na mayele mingi awa esika oyo nde ifo toyekola mayele oyo ekolekela moto azali kokondisa biso pamba te tozali na arme mosusu te soki nzambe na biso te na makasi na moto ndenge tozali ya moko te akobunda etumbu mpe alonga yango pamba te etumbu oyo ezwaka mokolo na mokolo baramification ebele ezali kosalema po ete moto ase deklare ye moko vaincu satana azali kokotisa bapasi ebele po ete lobi yo moko tali bolobi te nandimi nakoka lisu te navandi wala esika satana azali koloba biso kasi nzambe azali koloba biso obaka te eloko nyonso ekoyela bino na se ya ntango eza ya sika te esi ezalaka bokutanaka kaka po ete bopesanaka makasi moko akolakisa bino ete avant bino bozala ezalaka ntango bino mpe bozali ezali parce que solution evandi na kati na biso nyonso te tozali awa kasi mpasi na biso ezali wapi kolongwa na ndako koya ntina esika oyo aleko tolobaka malamba na satana yebi yo bato mingi balobaka nanga papa mpona nini otangaka satana soki oyebi moto ozali kobunda na ye te akokwesa yo soki oyebi moto azali kobunda na ye te akokwesa yo soki totangaka yawa pamba te azali na kati azali koyoka ti todefiaka ye ayebaka badefie ngai soki na kibomoto bokobanga koloba likambo pamba te mingi na kati na biso babetelaka motolo soki babeteli okaka tolo na likambo na nzambe mikolo kaka baprobleme ebandi nakosi soki kaka babeteli yo tolo na likambo na nzambe baprobleme ebandi parce que satana aza wana susi ya satana ya mokolo na mokolo ahumilie nzambe donc susi na ye ya mokolo na mokolo ahumilie nzambe ahumiliaka nzambe ndenge nini pare yo ye kuna ngai par biso bato nzambe asali na lolenge na ye nde ayokisaka nzambe soni yo na ngai sikoyo balobi na biso bokanga hémorragie wana totika lisusu te mokolo na mokolo biso nde toyokisaka tata na biso soni papa te ebandi na yo te ebandi na ngai te kasi nzambe alingi na biso tolakisa détermination parce que le fait d'accepter kobunda na moyini ya tata na yo lokumu ezongi epai na nzambe apartir ya mama wana oyo nyonso yaka nsima ntango ozali kokweya satana azali kobundisa azali kobeta nzambe azali kotala nzambe azaka kolobeloko moko wana nyonso ezali mpasi ekoleka nzambe azali kozela epai na yo yo nde na mpasi to na osengo owanga na ye te lelo ngai na yo tozali wapi malaboni ngai na yo towangani nzambe malaboni ngai na yo tohumilie tata Simon Kimbangu bandeko tolobaka makambo mosusu te tosalaka makambo mosusu te ezali na ezaleli na biso nde tokolakisa solo na moyini satana ete eliki na biso ezali mpani na nzambe nzambe nde akolokisa biso c'est pas notre comportement na etamboli na biso deux fois même simplement na bolingo tozali kolakisa na likambo parce que oyo nde ezali lisanga soki moto akoti akotala te likolo na biso masumu ezali kati ya kotala esengo tozali kolakisa na likambo ndenge toye balobi na biso tosala mo mbala moko te pamba te tumbu eza ya te toute la vie moto abundaka bomoi na ye mobima ndenge ngai nao tobundaka po ete tolia mikolo nyonso ndenge nzambe alingi tobunda mpona likambo na ye bozo sous-estime bitumba tozala nango ya mwana ntango tozotala satana okota na porte wana tomone na maseke lokuta satana wana maseke oubliez-le satana azali tellement mayele il est tellement rusé lelo mwana na yo akomi satana
mobali na yo akomi satana, mwasi na yo akomi satana, yo moko okomi satana mpona yo moko. Eloko moko satana azali koboma na kati na bakimangiste lelo, c'est la foi. Azoprocéder comment à créer tout na kati na yo. Soki kaka tout se créé, mituna ebandi parce que ndenge nalobaka souvent, soki kimangiste abandi mituna na kati na ye, jamais akende kotuna moto akoboma ngo na kati. Yo mituna ebandi tango bandi ko mituna na ndako. C'est vrai, tango susu parce que liboso moto abandaka toujours tango susu nazosambela malamu te yango nzambe azopesaka ete après ochange kosambela mais okoyebisa moto te yo moka obandi otuna yo osambelaka ndenge nini anga na tanga bachapitre na psaume yo mpe obandi otanga psaume ozo imite superficiellement oyo ndeko asalaka mais oza na relation moko lisusu te na nzambe nsima nango lelo kokende okeyo te yano te bavrai doute bandi kosekrie na kati na yo parce que moto akanisaki ye kaka moto aza malamu vis-à-vis ya nzambe soki nzambe azali kozongisa ye yano te soit esika azali moto ezali mabe soit nzambe azali kotala ete pour une raison pour une autre soki doute bandi kosekrie discernement ekufi nsima nango naturellement foi esprit ntango kondima esprit ku na bongwami na komi hypocrite akokozala awa tolobi liloba oyo nyonso elongo etomoni nzambe abandi koloba na biso likolo lere kokangama abimi akobongwama te parce que même oyo azali kovivre eza sous des faits na kati na bonzambe na ye te parce que foi ekufi. Il est plus facile koboma kondima ya moto ke kolamusa yango parce que il est plus facile kobikisa moto ya maladi ya nzoto ke moto na maladi ya molimo pamba te nzoto eza na kaka état physique oyo nzambe na bandenge ebele ayebi kolongola situation ozali nango po ete abongola moko kasi ya molimo c'est quelque chose que tu ne vois pas.